Siko mani de John donc ndengo zaboye osengi na ba bureau de bande kwa ba service nyonso donc baye ba déjà likambo kino soki mutu moko auti poto aye ko sala plainte da baye ba déjà mutu ananda provoquer Ken prison ezaka na pavillon 9 na lobango pavillon bana basi tolamba biloko to liaka na lamba loso na lamba madeso na batie makoso na lié bana Kinshasa bana Poto pe bana le monde entier ba vacancier pe ba vacancier Flat Hotel Bali Center sans cadre kitoko pona kopema pona bino bat bolela luxe ya makasi bazali na mobange na salle de fête o ezali na 400 places confort et lalia wana niveau ya 2 fois te. Oh, vous commis déjà? Na commis déjà. Vous en avez vos frères? Ah ouais, c'est bon. Ah, n'a pas soyé. Boya na Bali Center, 7e rue. Awa ezali pona ba fête na bino bat bolela ko sala mariage, anniversaire, conférence, collation de grade, réunion et service, to ba croisade, boya ko sala awa boza mobimba. Moi si. mon mec ici Tata yoki kolela na yo. Na pesi yo libala. Bongo eloko nini ezangi. Na lakisa yo esika okosala fête na yo. Sal ezase moko. Bali Center. Bali Center. Olobi yango. Soki oyini na botoli lipamboli na ngai. Te mokonzi na imité. Na Bali Center, excellence dans la simplicité. C'est naturel. Bana poto bo ede ngai. Bo tindela nga kombo ya Katier wana na image bo mona. Oza lokoza na kindoki na libumu. Yuri. Na tinda wana mukile longo manikete. peut-être que la copie à Katier wana na Marie-Laure nda pesi Katier na Marie-Laure a pesi ebula bike manike a réagir. Manike a réagir. Mais le kolo za Katier na réagir. Na leki mwasi na kitoko musika yo va ozali nzanza Katier senga Yuri nde komba. C'est pas de ma faute. Si vous voyez le quoi ma sokwa maniqué, c'est pas de ma faute, Yuri. C'est pas de ma faute. Ya muto kwa Marie-Laure wana penza. Siti moko yeba na te tala marati. Et tala marati ba beti combien de vie na image na bango. Mama, luka ndenge nini o faire évoluer site na yo. Soki na kombo na nga o bananoka akokita. O bananoka akokita. O bananoka akokita. Ah viezoro yo ka soniko. Nyoso ka pona boya na nga opesa o video. Nyoso na ka pona boya na nga opesa o video yango pesi bino pitopal boko. So comme ennemi na nga meza makasi. Za makasi viezoro po nga ikuti na nga mona okango na kino beto makofi sur place. Na zana preuve voice wana na boya na nga na yise nga binga linga sepela na nga na yote. Oza faux vieux na linga na nga yete. Aba vie moko boye azana kasima ba petit ko linga linga ba petit oyo linga oyo kanga mananga po oyo memanga na mbetu nga na zamuta ba mbetu te Na bino pe bana Europe mobimba. Tala! Bonne occasion
célébration ya 8e anniversaire chez Djonga Nantaba. Oyo, et qu'on a célébré mon le 10 août prochain avec impact na idéologie. Moi maman, ya cause de chance ya ko participer dans la soirée qui toko. Oye, ko salama au Pesimbobo Boyi. Avec la participation d'artistes et musiciens au Bino Bolingaka. Emel Alias de Mingongo à Kozala, Suzuki 4x4, CNN Alligator, Titinal Capone, Fila Basel, Nono Atalaku, Zoebela, Ba Komi Kuti Kuti, Gigi Fall le Brassavillois, Wabalon Zodo à Congo, Roi David de Mukuse, Pembe Tengena Doudou-Bas, Ba Kozala Mobimanenga Alice Kité. Et si ni Walate, Tente, Ba invité Père Somo, Oyo Bino Bolingaka, Ba Kozala avec impact na idéologie, Wala de Monibongo Juna Mumba Fudokolos, MG30, Pep, Bourman Idolo, Ba Kozala Mobimba. Papa, maman, Ndego! Bonne organisation et soirée, les Kakitoko, Oya 8e anniversaire ya chez Djonga, Nantaba. En tout cas, ba surprise des alliés Ebele. Ebeleko! Anana! Bonne contact, Zoa Papebe Stilo Poko Make. 06 35 47 51 81. Et bon, pour la adresse, pour Sana Malé Mena 13 rue de la Pointe, 93 130, Noisy-le-Sec. Oza la Mobimba chez Djonga Nantaba. Bonne droit d'entrée, na 10 € na ya Pamba, Oza Mobimba Nengali Sekite. Bana mama, chez Djonga Nantaba. En tout cas, Djongu Eko Toko na mbia Fiali Sekite. Et Yogale. Voilà, merci beaucoup Bana Congo, Bandeko, Bozolanda Biso, partout, Boza est belé à travers le monde, Bozolanda Biso. Alors, Lelo vraiment, Ken Pianaye Kaka, pour Ngababenga, l'homme de Pito Palais, Toyaka ko provoquer Moutouté, mais Biso PR, bo provoquer Biso, et c'est à moi droit de réponse. Dès qu'on a Biso Moko ya Katière, en tout cas, ceux qui ont ça la carte, o ezanga éducation na mutu soki ozanga kati elekisa yo na bande de l'école te contrôlaka maloba na yo ya koloba avant ya kosala ba émission ya kotangaka ba kombo ya ba mama ya batu. Manique de John Manike azali mama ya bana oyo azana bana na ye baza mikolo kozo ba bêtise na yo te okotisa yango. Ba délire na yozo sala na Yuri okotisa kombo ya Manique de John. En tout cas to boy na biso bosili sa ba délire na bino place bozali. Nazo yamba Manique de John to sola na ye azana matanga akufeli. Papa leki na ye o bazobenga comme papa boyebi ke Manique de John papa atika ye mwana muke. Papa wa bokola bango auti kotika biso kore ko bima lobi. Alors to sola to zo ba programme nyoso. Manique de John, bonjour. Bonjour Ken Piana. Bonne santé Manique de John. Santé c'est quoi ça va? Mes condoléances bana poto nyonso to ba Holanda biso toyebi ke tozana matanga na bosani ko banda émission oyo ko pesa mbote na mama si Dejima Mpata mama pasteur prophète Emmanuel Dodi prophète Moïse o azolanda biso Manique de John toyoki ozwaki matanga meka ko expliquer biso o akufi azana nepana akufi aza vraiment papa leki na ngai propre donc azaki pe yo pa na benga leki ya papa na so motema papa na so mutabokola ye. Il a devoir parce que papa banda ozalate, papa banda voyager tout le temps. Donc il a pris son temps à nous éduquer. To banda banga e makasi, to banda benga vipère. Non yé pena soka yé toke ko simba ba kaemba la mo po soko zwa kite mkolo wana. Soki kae na yo katana ki feuille. Donc yé soka ya kontakana ba feuille. Donc c'est lui vraiment qui nous a éduqués. Tonton Baudouin, comment qui papa Israël, pas comment il est pasteur. Mais nazo le la papa nangai. Na mawa na motema nazo sala ku musala te taka na fandi na okai na ngai pona bela ki après na oki na nga bien tana na bana musala bu na zui matanga na bitela vanda na lela papa na nga à ma grande surprise nga na bunda kachi te na kenda ring te na finga ka ba kachier te na yebi kachier wana pete afinga nga elongi mabe Manique de John peut-être un jour wana yango sali lelo Manique de John ozolinga ba mona face no soute peut-être c'est ça to travailler na ba photo yo cha photo na ngai acha photo ya mwasi na ye aze longi lokola nguma kutu biye ye moko mobali aze longi lokola gorilo babenga na jardin botanique Marie pona ofinga ye na ba na ofinga ye na kanda na ye na niveau moko na ofinga ye
soka za na posa Yuri toza na Kishasa afuta billet parce que ça quartier mona na pauvre Yuri ana mbongo koleka ye po Yuri aka Kishasa sala ba compétition Yuri azana ONG Yuri azana ba association na ye oya sali saka awa aya to mona pesa ba joueur ba catcher ba tennis ya ba sport asala ba makanto mona yango sur le net to mona yango pe na TV na biso Yuri a présenté biso ba ceinture ata soki mutu abundi komba moko apoli est-ce que ça problème po yo moko le bango to ana trois eza ko pola ko gagner na okene nil voilà ozomona alors Mani de John est-ce que ndeko ana quartier o lelo a se prononcer a prononcer kombo na ba bêtise na ba sa na Yuri est-ce que boyebani na yebiete ken piano na yebiete ni yango nazomi tuna tango mani na moi sikolo kwa na bandi compte rebu ya ofinga mutu nyonso oloba po comme tour mani kesiko ya ofinga ngai elongi mabe atali mwasi na bien atala photo na ngai bien atala photo na ngai bien Mani de John a comparé na photo mwasi na ya chamo azwa photo na tia na miroir na ya salle de bain abebenda mwasi na na suki acha mwasi na ata so lekinga na kitoko siko Mani de John guerre na bango ba kotisi kombo na yo na bi ke ser pour le Lumba RDC Monde Hollande biso ba kotisi kombo na yo ezaka ka façon moko boy ya batu ba remarquer batia bango ka ou bien deni peut-être amoni soki ya swani si Yuri ye moko peut-être ba kotia kate yango atie kombo no etage star kasi na lo bango za bongo eza mpifo yo pesangati kibokonjo yo pesanga na net parce que muta forma ngeza yo mutu nyonso soka ye net tango osala émission na ye mutu nyonso po atalama il faut atia titre il faut on fout nango ba droit d'auteur po eleki na kacher na bunda te eloko te ke no finga ngai mama ya kacher wana na za mabe na yebi kombo na te na oyeba kombo na yo na fingi ona no mama na ya bota za mabe potango ya fingi nga na mama ya bima na mwasi lokwa nga amela libele lokwa ndeza na tolo nanga ya za na droit finga nga te a finga nga na yebi est-ce que nga neto sto na problème ye lokola reva kama soko na ngai a rêvé yango na bandoto na ma omona ngo te po mobali nga na bima na ya leki na kitoko musika akomi kuze pour son information mobali na ngai nga na za na ye a leki na kitoko musika. Alors Mani de John ne batu balobaka manike ya ka internet ka ko régler batu manike so ya simbi mikoza pona ko finga batu lelo to moni mutu pena manike ofandaki calme oboyi kuto lobi non ndenge bozana problème ya matanga na famille oboyi kutu ko sala ba émission depuis moi e bandi ba raison Mani de John a sala la émission tezali bazalaki na matanga zala zela ebima bakunda nde abanda donc ndeko quartier o luki ba problème. En tout cas, okosilisa yango. Tosenga ba quartier pe avant banda pe kati le kana ba de l'école o contrôler ba mo o yo ozali koloba. Na vandi na zole la papa na nga yo osali ozana problème na Yuri. So ozana problème na Yuri d'abord il faut senga na Yuri combat. Toi na stade de Martin Nzunga ma fala kia finga nde Karine po Karine nde bazaka na Yuri. Oui, il fallait finga ngakuna nazo comprendre tende na kotinga na makambuana. Yekuti fala kia luka yo na ebozala ba pire po yo kote na yetie po ayebana ayebana te aza katia moko abunda na mundele te aza na ceinture te ozali nzanza. Fala ekuti yo zala nde mopanzi na. Te aza makasi te. Po ba pake wana zanango ba olinge ngonzi aba ochaye na lokese ba pake wana edimne konda mkolo moko na banga bango te to respecta bango me na banga bango te akotsa na buzoba na ena Yuri te lokola ya koti singa na ofinga ti koko na bango po na oyeba famille na ye niki amso koko ne akufa te so akufa ke otimo na mikwa koko na ochana sani olia na finga na no tufi na ye ayeba na tie alinga yeba na mkongo nanga anga diembe na succès nanga na sina diembe lisi batu nyonso na internet ba diembe à part ken pena ndenge mto forma nga ponga na kuta pito pale osala ba émission yonde danger nga na internet nga banga kayo po yondo leki ba nyonso ba chroniqueur nyonso na succès la preuve neke na leki ba chroniqueuse nyonso na leki na bango ba catcher nyonso na succès obi ki asali émission à 5 minutes mais afingi yo deux fois na kati ya 5 minutes wana
c'est que yé pena lotaka yo peut-être aza fanatique no makasi aza fanatique nanga au moni hein ba fanatique musu ba ko s'exprimer te ole o s'exprimer ayebi te ayeba ikake no so pa pousser un peu mais nanga no CP na été pour ba genre ba garçon ndenge wana vraiment aza sans eloko na poto ba senga ki aza na contrat moko te poso aza na contrat linga aza l'occuper Yuri akotaka makama mwasi na ye Karim tanga comme mobile ya Karim yanga kota est normal mobile ya côté mwasi na ye mais ye benaza occupé te ana contrat te yanga zolinga ba chaeka ba benge place mo ba sintie mo contrat mais lokwa fingi ki panvita à comprendre que pena a osila na plan na makasi na yazaka nango a osila a ovana pa na kiti abina finga mutamabe. Siko mani de John côté là déjà yoza mama bana afingi otomoy na ba commentaire tout ça bazoloba manike afandi na calme yo ye kotumola ye est-ce que makambo kokoka tout ça mani de John ozomona te ke bakatier bango pe bazaka bato bakisi ebele tout ça peut-être akoli musa o sute boye na mupepe nani ya Karine kuta kokinga itenda okokanga oya simba ka bango nyonso kokinga tenda okokanga omoni ke na okoko na oloba mingi te pona na matanga bayebi kina ningisa azaye mutu nyonso yebi kina ningisa azaye na tangu na matanga na tindi batu na nga bayeba kombo na ye bayeba place po ndenge zana il faut cha image na ye à partir à image na ye ba na potoka ba otindela biso kombo na ye ta nde na ozwa kombo na ye nde akoyeba oyeba manike azaka na ngana ofutize tika oya olukanga awa aya lukanga awa ba preuve ezali yo za raison pour yenda provoquer vraiment na vandi nanga vraiment na vandi penza na vandi pena na osa matanga na biso yo pena vandi yo que no finga ngai et puis ofiyo yo mukolo bongo ke ofinga ngai insanité siko mani de John donc ndengo za boye osengi na ba bureau de bande kwa ba service nyonso donc ba ye ba déjà likambo ke non soki mutu moko auti poto aye ko sala plainte da baye baka déjà mutu ananda provoquer ngai na sana image ba otala date ya image o ya finga ngai na o ngana bandi ofingela ye ba service non so baye ba déjà parce que bango ata tindi avokanini yo lokolo finga ngana ofinga otina suka ken prison ezaka na pavillon 9 na lobango pavillon bana basi tolamba biloko to liaka na lamba loso na lamba madeso na batie makoso na lie na sukoli mai na lali eza affaire civile non prison ezalaka soko sali problème yo a osala droit de réponse yo kutunde ko kangisa ya na nenga logique yo nde ko kangisa ko lali pongi ata yo moko voma pito pa la vanika lali pongi abandi ofinganga ala mukimbala moko na koma manike na munoko ya bakatier nga senga sta ko somo nga na ring mbiso to sona kana biso ka to bunda kana biso te to kuta na ana banzana ko beta mais so to kuta na biso to bunda ka te katier ngo pa na kisia envoûté yo ti yo bando pesa batu mu Congo vraiment condition na style asika ko mikolo eza sona ina lobalika mama be na pesi mu Congo pona lingite bana mikibatu bana ba monelo na ba tanti manike non na pesi mu Congo bamona que non mususu abana c'était pas notre tantine po eza bongo mais bolanda te na bina batu bolanda te omoni yo kacher ozanga gaz na yebi na nukombo na yo te na oyeba kombo na yo en tout cas bana poto bo aider ngai botindela nga kombo ya kacher wana na image bo mona na yebi kombo na ete à partir à kombo na ende na oyeba ndeni na osepesa bino na olongola bino deli na oyeba ndeni na olalisa bino na se na ofinga ye po na ofinga ye penza na ofinga ye ndi de John malgré to yebi na nukombo ya kacher angote mais muta poster ba image wana eza Marie-Laure mwaka wa poster ba image wana Marie-Laure okoloba na Marie-Laure nini amoni manji mutafingi yo mutangwa tindeli ya poster ngo na site na ye oloba na Marie-Laure ni non loba na Marie-Laure a jalouse pas yebana te ngana la reine de l'internet kasi Marie-Laure mutatinda ke tanga e fa Marie-Laure mutatinda ke tanga koma manike nde be etalama pota mo titre ka ke non ba pandi manike mutotala c'est que Marie-Laure a luka succès na mutu na yo bango nyonso bazwa ba luka succès na mutu nyonso obima yo remarquer te que no mutu nyonso obima internet so ka fatanga koma manike peut-être que la copie ya Katia wana na Marie-Laure nda pesi Katia na Marie-Laure a pesi bula bi ke manike a réagir manike a réagir mais le col za Katia on a réagir
na leki mwasi na kitoko musika yo ba ozali nzanza katia senga yuri nde komba ngana lingo senga yuri komba yuri aleki yuri obeta yo champion chubu iso ye awa osengi komba na yuri abeti yo champion chubu obeta yo besenga nde balodo obeta do yo zana makasi te oaka makasi so Marie Laure a filmé yo zo ba yo za makasi te ngana lingina mono na Kinshasa osengi komba Stade de Martyrs nzunga ma famille zali place to kata makamba bakacher nzungu ma famille zawana ye abimi aya na nzungu ya ma famille yuri aya babunda voilà place to yeba ke no soka za makasi ya bi yuri ya makasi te ba ya ko bunda nde. Alors Manick de John siko ko senga Marie Laure nini atika ba image o kombono ezana munoko bien poto moni Marie Laure a soutenir grâce temo lelo to moni lisusu kaka ye Marie Laure moto a poster biloko grâce temo chaque jour to moni Marie Laure lisusu abimisi su quartier c'est que Marie Laure azoluka eloko moko na nzoto manike ya moto kwa Marie Laure wana penza site moko yeba na te tala marati etala marati babeti combien de vues na image na bango pas même 1000 vues pas même 1000 vues ngana beta ba 50 000 ba 100 000 ba 300 000 vues ba 500 000 vues tala ya bango pas même 1000 vues batani comme na kati mwanda mwane beta mika batu batali kata matanga bataki kaka mani keta mayo tala keno ba fingi mani ke batno so basiliki première image ya grâce temo na poto titre ezalaki Maniki Asambwe na même site kaka na même site Maniki Asambwe mama luka ndenge nini o faire évoluer site na yo soki na kombo nanga o bananoka akokita yo Marie Laure osali site ka na kombo nanga ba o nyom donc yo site ne talama na yebite vraiment yo Marie Laure na yebite vraiment so okoza combattante lokola ngai na kena na ndaka batute nganda kunangeza e victime na lia te na vandaka na kufa nzala na tonda na vandaka parce que place na sana za à l'aise et pas na za à l'aise to tu bête na Toronto to sali plein à craquer un mois vers concert en États-Unis voilà to sala ba plein o ba image ezali te ke ba plein o ezaki no ba filmer liboso biso ba plein na biso ba ozwango na suka ba oso mona image ken ba bandi na suka ba ye na ngo liboso pona olakisa ke no plein za makasi. Donc, plein leader n'a pas ba tourner na ye tranquillement. Tant on a sous les kaoka par Zouzou à Zawana ba ONG zo marché. La kepo na une semaine. On a une semaine. Attends moi bambo ke bele sous. Rebeta magi pe na buto. Du sud à Outi Paris. Donc azo vanda tape. Hein? Pas Zouzou azo vanda tape. Donc azo sous les coups azo sala makambu ya Evic. Azo sala makambu. Maniki ozole la papa ndenge ni sous les kaoka na kini azate. Esko kosuka wapi? Makamba matango ezo senga pe soutien mbongo. Ba solution zo maka. Biso ba solution zo maka. Ndenge sous les azate po yo ozala soza problème sous les mbala moko solution. Ba solution zo maka même na musika téléphone ba sala en point. On a un problème sérieux. Au moins yo Marie Laure. Bon c'est ana sisa matanga. Manike tomoni oza deuxième personne oyo kolela na komba Marie Laure. Tomona bande kwa BCBG ba pekisa Marie Laure tika komba papa chéri asala nini? Roger Ngando aleli. Donc il y a comme moni BCBG pekisa komba JB yango moni alata yo seke Marie Laure asaka succès na ba komba bato. Asa un succès, tu so comprendre que un succès ta yeba na te. Tant à la bouche autorisée. Li kofi na bomba na mukongo. To kotala au moins la mama. Mais yete ayebani tie ayebani ngaku na yoki site Marie Laure ngona yoki ka lelo bakolo le news yena zoro mabiala ye zoro mabala ba longola ki ba longola bilamba zo ki mambangu moibie ba ola nena mabanga avie zoro yoka soniko nyoso ka pona boya na nga opesa o video nyoso na ka pona boya na nga opesa o video yango pesi bino pitopal boko so comme ennemi na nga meza makasi Zama kasi viezoro po ngai kutu na ngamo na kango na kino beto ma coffee sur place. Na viezoro senga video boya. Boya na ngai. Yangwana ba créer moto peut-être. Boya na ngai na zana preuve voice wana na boya na ngai na isenga binga linga sepela na ngai na yote. Oza faux vie na linga na ngai yete.
aba vie moko boye azana kasima ba petit kolingalinga ba petit oyo kangama nanga po oyo memanga na mbetu ngana zamuta ba mbetu te alobi prostate eza maladie eza na makambo ebele mais na 2 minutes oyo nakolobaka ba point essentiel tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka ba papa balobaka ete prostate eutaka beaucoup plus pona ba papa oyo basalaka rapport sexuel mingi mais eza bongo te prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 na komata oyo bakoma na difficulté ya kosuba c'est-à-dire papa soki amoni déjà oza kosuba masuba eza kobima na vitesse te oza kosuba masuba eza kobima na denzela oza kosuba posa ya kosuba eza lisusu te eza osila te mais masuba pe ezobima te yebake no papa ozo développer déjà prostate wana ememaka pe faiblesse sexuelle donc pona nini ekomi na inflammation na niveau ya prostatite donc ekomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana oyebake no oza déjà na kati ya prostate wana traitement nango ezalaka ka opération mais na cabinet docteur Hakim tozana traitement sans opération ya prostate quel que soit ozo kosuba masuba eza kokende su na vitesse te ata 1 mètre ekoma kalisusu te ozo kosuba posa kosuba ezosila te yeba yaka na lombango na cabinet docteur Hakim Shebi José ou bien obengi biso na plus 243 84 06 55 760 ou bien o s'abonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel wana okozwa traitement ya prostate donc tolobi prostate wana ememaka faiblesse sexuelle prostate wana ebomaka prostate wana ezali maladie moko mabe oyo eza kobika na produit naturel na cabinet docteur Hakim Shebi José ozomona yo zoro mabiala babeti yo awa balongoli yo bilamba batiki yo mutakala okoki même pas ko porter mutabetaki yo plainte okenda pozonga poto mbangu po ba choke ko otalisa mundela tala po babuka ki soki ni na kadro bana ko banga kokufa olati ndengai ya lati nenga kasi ngape na 600 vezora sengaki bato bafi akini bafioti akini baluka abotisa bango bana po soki baboti na bana baoza babogar bakeba na Shaka Kongo autia bango zemite po mwana oyezo wa botisi mutu na mwana Shaka Kongo abotisa mutu ya Shaka Kongo na po faire Shaka Kongo osomona viezo raza kwa nganga Shaka Zulu obinganga Shaka Zulu oya tangu Shaka bana bongsa ni lance na e omona nganga na makake so beta ba nyoso bakimi na TV viezo ande ngwana Vizo raza bongo. Pembe aneza cho. Bon cancer ebeta na mkuna na sima mtu omona ngo te. Ba cancer raza na maboko. Vizo raza mta pembe. Vizo ro penda il faut ka soni. Ba vizo ro il faut ka soni. Mais yo ka cher. Yo ka so sengi yuri combattre. Soko sengi yuri bo bunda te. Seke pena na fingi mwasi na zana mobali azanga makasi mobali ya zoba. Merci Manik de John, Adel Djogo Bagou Danger, Sir Pauline Lumumba RDC Monde, Vieux Luzon Mbata, en tout cas. Mobali ya Belinda Diakese. Abundisa mwasi ya boyi, avaina mwasi 17 amona valeur à mwasi te. Vieux Zoraza na beauté ba Gauthier Mascotte. Kitoko mascotte azana boni boy kozo comparer vezo kenozo baby c'est mission ma bezo azana ngo ngai na bitia photo na ngai moi yo mo katier wana na vezo bo tia ba photo basi na bino to comparer la bouche autorisée kangisa ba photo ngo kangisa liboso to comparer to tana ali na kitoko David Gauthier Aboga ko David Gauthier Aboga côté mascotte Aboga. Voilà, Angel Moussoali Makizembe Koko Arafat, Veluzon Mbata, en tout cas Richard Amelel International, Prince Yaweli Mister Versas, Patrick Mayangi, Vena Carlos Kabasu Yebi, Sir Pauline Lumumba RDC Monde. Tangu ye abandi provocation, parquet yebite. Tangu ngape na zana batu na ngana sima. Po tangu ofu na nga R9 l'imbattable Holanda ngai. Paolo Dulipe na Angola aotika pete Koko Ingila pa aotika te Goreti Louvozo pe aotika te Erogal pe association Erogal ya bana bubu selemba na poto ba partout ba aotika pete Belinda Diakese pa aotika te Vie Léon Vaz ba aotika te Mayangi pe aotika te Osomona
alors ye pe apika ponga na banga na nga pa luka na nga na vana na bandal o mona no nga na tambola na ngai mais yo penza soko sengi Yuri combattre il faut ba bunda na Yuri senga e combat beta ye ponenga fingeli yo nga kutuko na finga na ngai na fingo 1 mois plein. Voilà, merci. Alors, Tokomi Nasuka, Jira Semalele Wantashi wetu yo yebi, batubo s'abonner na Wantashi toujours. Alors, Crisco Louva des Aïrois, Yannick yo yebi. 32 ans de pouvoir, 32 ans de dictature. Ok, merci. Tokomi Nasuka Manik de John. Na habité mot de la fête aux alanini. Donc, batuba c'est la matanga sila. Base la matanga sila ba osepela. Base la matanga sila ba osepela makasi goreti louvo ezobelinda diakese babi o na benga rabli pasa nanga madame maman Anto na restaurant de plage chez Chancité là na Bruxelles wana Mira Yokito motema ingénieur Okito boze la matanga esila kacher osepela po kombo na yo nde na ozwa po na fingo na kombo na yo tango yo porter plainte na ozelo yo porter plainte na fingo na kombo na yo. En tout cas bana poto bo aider ngai na bato bo tshaka commentaire bo tinda ka kombo na ye yo Marie-Laure Luka mutu mususu oyeba ne pa nga odiembela te nga na komi nga na si na sala y prière mutu nyonso odiembela na succès na nga asila boganga ki concert uti obeta na États-Unis linzanza tomoni ete so ba faire voyager na orchestre ta ba faire voyager na coulisse il faut ba mona ata ozo sala commentaire moko bien na yaki bakata na yaki liboso menga yo otomoni na concert moko te fallait asali musala na ya osala musala na tranquille. Félicitations à Fali Poupa sous les kaoka par Zouri à par Zouzou babi on est toujours ensemble Ken piana makizembe pito pale donc Kacher zela matangesi là. Voilà, merci beaucoup. Tokomi Nasuka, Manik de John a sa réponse. Ndeko na so Kacher afingaki na site na micro ya Marie-Laure, na site ya Marie-Laure. Oyo bandeko ya BCBG bapekisaki atika kombo na bango. Tomoni babande su na Manik de John. Nga vraiment ya mingi ya lobeza te Joël Koufle na Turki yo yebi. Donc mingi ya koloba ezate en tout cas Flat Hotel Bali Santerre son ils ont limité 7e rue biso mingi ya koloba ezate bino moko bo provokaki bino moko bo s'attendre na ba réponse nyonso tout. Merci tosuki wana donc tosuki na biso wana.